tanga elo ni rozela tozela liwa tozela kufa ko liwa papa oke to moni na stade de martyr ya pasteur Mike Kalambai ba famille ba sidiki ba famille abande o mususu balobai ba ozwa bango en charge mais il paraît que Madiabo a proposé bon appeler ça bango $5,000 à chacun au moins de bon atali si bonne fois na ye obi que mbonga tape si bon $100,000 et qu'on remplacer bandeko ba profiter ata bazu ba 1 million et on remplace troisième élément et lelo biso toto ke na stade toto organiser événement souci à moto na nzambe et sengele zala le salut des âmes et sengele na biso to bima na monde ya compétition to bima na monde ya concours to bima na monde ya comparaison puisque ndeko kinganda beta ki na stade de martyr asalaki plein bato atondaki ngai pe fona ya na sala plein ngai pe na ya pona corriger esprit wana ya plein ezali ko bebisa makambo ebele to monaki na nzela ya ndeko na biso Mike Kalambai que souci mingi ezalaki ya kosala plein souci mingi ezalaki ya moi molimo peut-être que nga na oloba mabe to na ebite moi molimo a comparaison ya compétition ezalaki kati na ye compétition na banane compétition lokola eza bandeko songolo pakala babeta liboso na ye bango ba stade tondaki ye pa komaki mingi na molimo wana ya nga pe na sala plein nga pe na tondi sa stade voilà pourquoi ayebaki kofungwama na bandeko nyonso kotendre bango maboko nasi tolandaki erreur ndeko Mike asalaki événement c'est vrai il pouvait dire ndeko Noé Ingia Mayaki qui est une bonne chose aosata kuku na musika je salue la présence par exemple et bandeko na biso par exemple ndenge bayaki wana ezali nango mabete mais kobenga komati amoni podium wana na ba moment ya ba célébration ezali hôtel ezali esika lobiko ezali esika lobiko alors ngala kanisi ete ce n'est pas commode c'est pas commode ya kobenga ye komati na podium au PCP parole yoka maloba lobaki avant zonga na maloba il y avait des éminents serviteurs de Dieu na kati na stade wana o bazalaki pe na kati na stade mais ndeko abenga bango te abengi ndeko na biso Noel Ngiama apesi maloba e yoka maloba na ye na confirmer eza na makambo mibale oyo simbinga mingi pe simi bandeko ebele na confirmer ete ndeko Mike Kalambai à côté na cour des grands à côté na confirmer sur quelle base a confirmé alors cour des grands on de corruption Noël alobaki cour des grands na confirmé au côté na cour des grands ngo eza nini eza pona plan eza pona boy mais nzamba azala pe impressionné na plainte non bandeko bazona biso Dieu n'est pas impressionné na plan et la Bible dit 2 ou 3 réunis à mon nom nga nazali kati na bango donc Dieu n'est pas impressionné par ma plan omoni makambo ekomi oyo esengeli servi ba leçon na ba organisateur pe na biso ba nzambe to bima na molimo émulation to bima na molimo à compétition to bima na molimo à concurrence l'impression que événement epesaki etalisa vraiment que lokola ndeko Moïse Mbie ye passé équipe là nga pe na sade boko mona ba concert ona bomona te boko mona concert oyo nanu bomona te. Un homme de Dieu ne peut pas dire ça. Un serviteur de Dieu ne peut pas dire ça. Moi je me dis, parfois Dieu permet des événements, Dieu permet des circonstances pour nous enseigner. Tu vois, donc ça doit nous interpeller. Ça doit vraiment nous interpeller. C'est-à-dire que l'organisateur, Bandeko, bazo organiser Bamilulu. Nous ne disons pas que l'organisateur pour éviter stade. Tu vois, les gens qui sont allés adorer l'Éternel, les gens qui sont partis devant la présence du Très-Haut,
bato bakomi bibembe et ça li pasi ezo sala mawa to bungisi bande. Mais d'après aussi certaines informations de Toyoki, on peut saka na cadre ya na bona kota kuna on peut saka batolike biso bana nzambe peto ba ko respecter ba temps pour solo le pe la gestionnaire à stade de martyr au solo li naye a repé son peu version mususu a repé son peu mécanisme naye akoba voilà ngana na bisa ki bango boye ngana sala ki boye so solo pe la gestionnaire mais là bon kota na détail wana puisque l'aspect au biso bana nzambe tant ozo bengi sa bat na stade to bana ko préparer bango eza question na tuna ka mingi batu na ba plateau to ya na attitude nini to na lolenge nini ngana ki tout ya stade na événement bato na ba célébration mutati na coupé alati na katafumbwa utela penda lolenge ya batu bazoya hein batu bakela bango adoration te batu bakela célébration te batu bazokende na cadre ya hein nebité bakena ba lokola match à vita na imana bakena ba lokola concert moko ya Pukumunu jazz concert moko ya Mbelekete jazz puisque les gens c'est vraiment dommage mais ton comme à niveau on a pour l'année je reviens sur ce que je disais tantôt problème les alliés à compétition Moïse Mbie a tourné sa stade nga pesco na zoya donc Madjabou na Mike Kalamai ba bet stade par rapport à Moïse Mbie qui est corrigé, c'est ça. Écoute, mais Tozo Mona, non, il est même l'artiste a dit quoi? Pour la vidéo, on a ngopé. Bon, oui, ça qui c'est quelque chose comme ça. Et bon, Mona, hein? Bon, Mona, je connais dans bon Mona té. Méga croisade de prière. Organisée par Bostra TV. Et Charles Baleko, Ministry. Du 9 au 11 août 2024. À l'esplanade du Palais du Peuple, RDC Congo-Kinshasa. Thème. Au-delà de toute puissance. Shalom, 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 bien-aimés dans les seigneurs. Merci Nabino Nyons Tubozo dans Nabiso de partout. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana onto ya koloba kenzamba boyeto baye lisusu apinama sazo sa ya biso elongo na pasteur fils amisia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich na filo moko ya motema ya Bivens de Homo depuis Londres na maman Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston maman mami munga nzama lola pamulo esikozo na biso depuis la Suisse nzambe amona maman prophétesse Sansi Kimbangu de l'église comment de vie depuis Allemagne na bosanité ma petite sœur Sarah Yoka motema papa Cédric Louleno depuis Canada na maman Cécile Chika motema papa Louis Mayala na Ottawa bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana onto ya koloba ke nzamba boyeto baye liso soit bien-aimé rendez-vous ezaka moko rendez-vous ezamoko vendredi samedi dimanche vendredi le 9 août samedi le 10 août puis dimanche le 11 août 2024 à partir de 14h bisognon tout kutana na palais du peuple et longo na l'homme de Dieu, l'homme de Mopanga, pasteur Charles Bostra, Meko Bostra, bien-aimé, à Bénissi Binognon surtout. Voilà, on a une histoire de l'autre, aux Alina Mongo Yabakulu, qui n'est pas présenté, que vous connaissez très bien. Tomoni Bilili et Zotambola. Ba famille ya ba victime. Concert ya Mal Kalamai. Ba famille ba Koufela qui bana na baona conseil à Mike Kalamai, il paraîtrait que Bazo Lela, il paraîtrait que Madjabo Aboua Kisibango, tout à peu comme et le comme Sango à Salaki, Israël, américain peut regretter ma casse par rapport à ma camoiseau, ça ma promesse, Madjabo Pesaki qui a Rosoa, Matanga en charge, à supporter Matanga. Madjab a tenu une promesse na été
a comment proposer à chaque famille $5 000 pour na bana na bango ba papa to basi bana na bango ke bakufaki na concert ya Mike Kalambai. To solo là-bas si j'ai ebele to zana kolo to papa Max Menga. Shalom papa. Shalom de Calvin Beya, shalom na libota na nkolo. Merci pour na invitation. Le sambo d'angeza te nzambalo la sunga biso. Ndé dans le batango nyonso to ba biloba lo bate. Apesa biso mayele, apesa biso boanya pour que nanzela émission oyo to pambola libota na ye. Ngabita bandeko belé balandaka yo bazo sala au confiance na musa munene ozo sala ya évangélisation par les médias et vraiment la lignée ndeko moko akolanda aza l'édifier aza la réconforter à téléma personne enkolo na boye longo bani. Merci papa Max Menga. Depuis que makambo s'est passé dans l'église Corps du Christ et où même moi minge tokutanité l'équipe était silence radio le long de au mon année na émission na biso papa Max na ngato tcha un pas en arrière pa makambo ko le Canada conseil ya ba musiciens chrétiens to rapé analyse ya papa Max à qui la faute na ba makambo nyonso tout et ça na conseil ya Mike Kalambai sono yokulu il a fallu que concert et s'est passé ndengening to tikelo vraiment maloba o meke mpe ko expliquer biso na baye bazola na biso concernant makambo ya salam na église Corps du Christ pe na concert ya Mike Kalambai. Et loka liboso na linko pambola nzambe oyo azo continuer ko bomba pe ko batela biso pe na linko féliciter producteur il y a événement oyo concert et célébration il y a ndeko Mike Kalambai. Depuis un temps, dans la musique chrétienne, on n'avait plus de mécènes. Antoine Katoto, pasteur Philippe Lubasso, Guigui Mounongo, Deko Moussous. Très reconnaissant à l'égard de Deko Wana. Pasteur Papa Antoine Katoto, pasteur Philippe Lubasso, docteur Guigui Mounongo, Bazele Belé peut-être dans Boussan Bakombo. Le long Zamba Saib Songolo, Tozu. Bandi kwa majabu baye bazo tia ba moyens des moyens qu'il faut pour na ko bénir les bota na nkolo na kanisi c'est une joie immense pour Nabiso pour mon événement modèle wana na mboka na biso ezala qui presque pas ici là qui déjà pour te toyer ba mécène et stade et comment qui apanage il y a musique populaire mais tout moni bandi kwa majabu baye total événement de Mike Kalambai na ko pambola bango pour na moyen oyo batiaki pour que libota na nkolo azwa pétan ko pambola nzambe libota na nkolo azwa pétan ya ko célébrer le nom de l'Éternel. De ce côté là na pesi bango merci nzamba sa bango bolamu nzamba pesa bango sous ba initiative nzambe apesa bango sagesse intelligence pour na kokoba na organiser ba événement chrétien. Nazongi siko na événement yango proprement dit événement toki na stade des Martyrs le 27 juillet. Si on comprendre bien ngoy ba quelle est ma lecture, quelle est ma pensée, ma kanistangé zani. Et loko liboso na koloba ete ndeko Mike Kalambai azana ngulu nzambe. Azande koyo azo forcer musique ité ezali kabonza mbatiaka il a ces dons là nazo kanisa album na liboso Jésus mon tout oyembaka ezali kamangolu nazo ngolu na miso na nzambe pour accompagner qui était d'ailleurs biso to aki na organisation il y a d'abord il y a na cas de promotion ya album wana et même a organisé à l'époque na Cinépolis ezali na boulevard ono ba ki wana penzaki ayaki kotalisa album wana Jésus mon tout oyemba ezali kambangolu na zungolu ya Mr Nzambe concert wana ezaka na Cinépolis nakasi ba bilili eyo kozala docteur Guigui Mounongo
oui azaki producteur ya événement wana certainement azala ba vidéo na biso lolenge bato bayaka na Cinépolis ya osakana te Cinépolis etonda ndenge tobana kimongo meke donc Cinépolis etonda. Et d'ailleurs, je faisais partie de l'organisation. De quoi pas y prendre, vous avez une organisation. Nazoni moi si ma au point retali ça a été de comment Kalambai azo forcé musique ité. De comment Kalambai Zamba Bengai azape na ngolu wana yako silence Zambé dans la musique. Nazongi siko na milulu de Calvin Beya. Il y a concert, toute célébration, il y a le 27. N'a pas ça mécanisme nangai. Et local bosso na kolobeza été de comment il calabasso zolandanga tout bas service. Tout le baté pour toza contrer. Tozo loba pona to sunga musa na Nzambe. Nga personnellement tant na mona ka événement wana na bengai. Ata 1000 fois. Bon, moi, on peut passer à Bongi, il sous le téléphone, à biso à petit peuple. Na combien là même na SMS. Niveau on a comme si bango lelo, ils appellent moi passi, bam ba téléphone ya biso ba petit peuple boy. Pourquoi banda ko bengai? Nengara talise makanisi nangai par rapport ya événement wana. On a zolaki komona. On met le soke na ina. La première licence, il y a un cours, ina, animation culturelle. Il y a un cours à Bengaka, principe d'organisation des manifestations culturelles. Principe d'organisation des manifestations culturelles. Djoka Kabenge, la CP ina, azay moi en classe nabiso, ba vient nanga des données ya ngumba, baza ba ine, ba pepito ngudi baza ba ine na ina. Où on nous apprend, où nous avons appris comment organiser une manifestation culturelle. Célébration modèle wana pour na biso animateur culturel et les événements culturels. Il y a des principes où est l'organisation milieu wana. Nake d'abord, Ndekomai Kalambai a qui des sorties médiatiques selon Ngai ils qui raté na des sorties médiatiques wana moi arrogance c'est qui donc c'est dire moi excès des ailes moi orgueil ensuite nako démontrer ngo awa et puis exagération à parole on a réussi à bien en français na figure de hyperbole et exagération en parole. L'anda sortie médiatique na liboso biso to ba na Nzambe. To ba se na Nzambe. Ata ko nous organiser événement, to za na lolenge na biso akoloba. Aloba boye. Na sengi na ba gestionnaire à stade, peut-être je le dis na ba terme msusu. Ba besu ko fixer ba colonne wana malamu ba fixer yango malamu. Deuxième sortie médiatique Calvin Oyo Aloba Bawele la ki kokende stade Bawele kokende stade Bokomona Ona bomona te quelque chose comme ça. Alors pona mwana Nzambe pona mosai na Nzambe langage wana eza penza malao mingi te. Mbala sima Nzamba sungaye ayeba kobungisa comment koloba na média. Voilà pourquoi il est important na basali Nzambe na bayembi na nkolo ba se faire entourer na bato yo bayebi communication na mboko bazali ebele batoma même na poto ba se faire entourer na bato wana yango remarquer avec ozonga pona osenga pardon tellement pression le kaki makasi mingi il était obligé à kozonga pona kosenga pardon pona komikitsa liboso na nkolo. C'est qu'une bonne chose où tozali pe encourager yango wana
Nathalie ici, la sortie médiatique et betiaki moi batu mingi mabako. Troisième élément. Et lelo bisoto to ke na stade, tout organisé événement, souci à motoranzambe et sengele zala le salut des âmes. Et sengele na bisoto bima na monde de compétition. To bima na monde ya concours, to bima na monde ya comparaison. Puisque ndeko kinganda beta ki na stade de martyr, asala ki plein, bato atonda ki ngai pe fona ya na sala plein, ngai pe na ya pona corriger. Esprit wana ya plein. Ezali ko bebisa makambo ebele. To mona ki na nzela ya ndeko na biso Mike Kalambai que souci mingi ezalaki ya kosala plein. Souci mingi ezalaki ya moi molimo peut-être que nga na oloba mabe to na ebite moi molimo a comparaison ya compétition ezalaki kati na ye compétition na banane compétition lokola eza bandeko songolo pakala babeta liboso na ye bango ba stade tondaki ye pa komaki mingi na molimo wana ya nga pe na sala plein nga pe na tondisa stade. Voilà pourquoi ayebaki kofungwama na bandeko nyonso kotendre bango maboko. Nasi tolandaki même tomoni ndeko na biso Noël Ngiama asala pe sport ya kobengisa bato. Et d'ailleurs lui-même l'avait aussi dit sur l'année na sport na yona. C'était une façon une façon de tendre la main vers ma grande star wana boya botsanga maboko pona milulu oyo. Toye maintenant na événement. Je bénis l'Éternel notre Dieu pour na libota na nkolo o ba ki meke na stade. Pour na kopambo na Nzambe na nzela ya baloyembo ya ndeko na biso Mike Kalambai. Na o elekaki wana na kanisete ba responsabilité sani ezali partagée. Ba organisateur baza na pas responsabilité na bango et gestionnaire à stade baza na part na bango. Bakambi ya ville ya Kinshasa bazali pe na pas ya responsabilité na bango. Alors totike ka na stade wana na okimengi ya polémique eza makasi ndenga benga kindeko Noël Ngiama komateti na podium kozoba en tout cas esalaki moi nungu bato belé balobela ngo na pesa point de vue na ngai ko benga bandeko na biso ce sont nos frères bazali bandeko na biso tolinga bango pe mingi même dans nos familles respectives toza pe bandeko mususu ya bile nzambe te bazali to boya kape bango te na ba grande star wana o bazali ba patrimoine culturel ya mboka na biso esenge na biso kolinga bango esenge na biso kotosa bango tozo bango lokola banguna na biso te tozo bango lokola ba démon te tozo bango lokola ba sataniste tozo bango lokola tozo bango bongo te. Alors erreur ndeko Mike Salaki événement là c'est vrai il pouvait dire ndeko Noël Ngiama yaki qui est une bonne chose aosa ta kuku na musika. Je salue la présence par exemple et bandeko na biso par exemple ndenge bayaki wana ezali nango mabete mais ko benga ko match amoni podium wana na ba moment ya ba célébration ezali hôtel ezali esika lobiko alors ngala kanisi ete ce n'est pas commode c'est pas commode ya ko benga ye ko match na podium au PCP parole yoka maloba lobaki avant zonga na maloba il y avait des éminents serviteurs de Dieu na kati na stade wana o bazalaki pe na kati na stade mais ndeko abenga bango te abengi ndeko na biso Noël Ngiama apesi maloba et yoka maloba na ye na confirmer eza na makambo mibale oyo simbinga mingi pe simi bandeko bele na confirmer ete ndeko Mike Kalambai à côté na cour des grands à côté na confirmer sur quelle base a confirmé et pour na biso bana na Nzambe cour de grand in kurbani déjà biso tora na cour des grands ya umenga mbala mino ka bato prophète des nations
évangéliste Kingandi, des nations. Tous aura déjà des nations. Même si Alvin, nano otamboli mokil mobimbate, mais quand Dieu nous regarde, tous a déjà battu kolo puisque yemoka lobi allez et faites de toutes les nations mes disciples. Allez, déjà tous aura déjà international. Toi déjà batamokil mobimba. Alors coup de grand homme de corruption Noël alobaki. Coup de grand. Na confirmé au côté na coup de grand. Coup de grand ngo ezanini. Eza pona plan. Eza pona boy. Mais nzamba za la paix impressionné na plan. Dieu n'est pas impressionné na plan. Et la Bible dit 2 ou 3 réunis à mon nom. Ngana zali kati na bango. Donc Dieu n'est pas impressionné par ma plan. Omoni ma kambo est commis oyo. Et c'est servi ba leçon na ba organisateur pe na biso ba nzambe. To bima na molimo émulation, to bima na molimo compétition, to bima na molimo concurrence. L'impression que événement est pesé qui est ça vraiment que le Colandeko Moïse Mbi y est passé équipe là. Nga pena na sade. Boko mona ba concert ona bomona te. Boko mona concert oyo nanu bomona te. Un homme de Dieu ne peut pas dire ça. Un serviteur de Dieu ne peut pas dire ça. Moi je me dis, parfois Dieu permet des événements, Dieu permet des circonstances pour nous enseigner. Tu vois, donc ça doit nous interpeller. Ça doit vraiment nous interpeller. C'est-à-dire que l'organisateur, Bandeko, bazo organisé, Bamilulu. Nous ne disons pas que l'organisateur, Baboumi, Batouana. Nous ne disons pas que Ndekomai Kalamba, Baboumi, Batouana. Non, non. Autant l'événement est modèle ouana. Et c'est qu'il peut interpeller l'organisateur na biso. Tout le monde qui n'a conseil à Fali Poupa. Batu bakufa. Et c'est déjà bango pepe sa bango mayele. Que l'événement koya mbalasima. Puisque na côté à Fali batu bakufa. Que devons-nous faire pour éviter batu bakufa kana stade? Tu vois, les gens qui sont allés adorer l'Éternel, les gens qui sont partis devant la présence du Très-Haut, Batou, Bakomi Bibembe. Et ça n'y passe. Ils ont ça la mawa, to bungi se bande konabiso, Nzamba pesa kiber mabota na bango, Nzamba consoler mabota na bango, non kasende komoko aki, azoki examen d'état naye, et puis, aki okufa na concert, ils ont ça la passe mi na motema. Mais na lingi to lo bate, pour notre bakamingi tout le bataille voilà ndeko Mike abomi bango Kinganda abomi bango non ndeko Mike azali déjà na podium mais nini asengele ko sala akoye ko sala nini akitana se il ne pouvait pas mais d'après aussi certaines informations ndeto yoki wana on peut saka na cadre ya na bona kota kuna on peut saka batolike biso bana nzambe peto ba ko respecter ba temps pour son solo le pela gestionnaire à stade de martyr au solo li naye a repès un peu version musus a repès un peu mécanisme naye akoba voilà ngana na ki bango boye ngana sala ki boye so solo pela gestionnaire mais là beaucoup na détail wana puisque le vin est déjà tiré mais la qualité que na lingi na pesa ba leçon moi ma mécanicien pour un événement eux côté kalambarasima molimo a plein to longola yango. Deuxièmement, bande kwa stade baba na koteka ba billet. Ba billet za les sous-souter na cité. C'est-à-dire que na niveau à stade ba billet e bana ko sa nini kozala. Comme ça bango bazo contrôler. Capacité d'accueil par exemple au stade de Martin mettez à X. Si ba monique a to comme déjà longtemps on arrête. Puisque si ba billet zo sel malibanda, ezoteka malibanda. Na molimo ya plein comme monsieur côté limité mabatu. Souvent bazo que nos délai ya capacité d'accueil à stade de martyr. Bazo que nos délai na nazo contrôler. Est-ce que bande quoi stade ba yebi ba nombre de billets ça qui vendu. Oh ce que ça na kati stade ba oyeba ah to ko na 50 000. To combien na 60 000. Donc to ça ni to arrêter. Donc mais pour nous il fallait qu'il ba billet et dans l'imprimer et pas ndeko bazo gérer stade. Ngala ko na kanisete na niveau gestionnaire à stade, ba na ko bongisa batia ce qui par exemple l'événement payant. Ba billet était camarade à stade.
puisque bango baza na contrôle ye moko gestionnaire a imprimé ba billet selon capacité d'accueil à Stade de Martyrs a imprimé bongo azoyeba mais surtout oza ko imprimer ba billet na libanda par rapport à l'expérience tout le monde va conseil va fali il va faire il va découvrir mbie pour na éviter yango puisque bango ba commis tous ces artistes là même ba chrétiens même bango na mitu na bango et commis compétition concurrence ngai faut Stade de Martyrs nanga eza sauter les mêmes batelons ba réseaux sociaux bazoba Stade de Martyrs à danger numéro 1 artiste Songolo Paka numéro 2 Zabo numéro 3 Zabo il y a des gens qui sont contents que ngande kolo Stade de Martyrs ngande na tondi sa Stade de Martyrs pour nous enfants de Dieu on n'en a pas besoin ça c'est de la bassesse ça c'est de la bassesse et puis un autre aspect au biso bana nzambe tant ozo bengi sa bat na stade to bana ko préparer bango eza question na tuna ka mingi batu na plateau to ya na attitude nini to na lolenge nini ngana ki tout ya stade na événement bato na ba célébration mutati na coupé alati na katafumbwa utela penda lolenge ya bato bazoya hein bato bakela bango adoration te bato bakela célébration te bato bazokende na cadre ya hein nebité bakela bango lokola match à vita na imana bakela bango lokola concert moko ya Pukumunu jazz concert moko ya Mbelekete jazz. Puisque les gens ne sont pas préparés spirituellement, les gens ne sont pas enseignés. Comment n'est-ce pas, célébrer le nom de l'Éternel? Comment que Sanjo l'encolo? Alors, puisque les gens ne sont pas préparés, tant besoin d'un stade, baroyiba, baromela masanga, barosuba bazako boaka, bakoyema banzem basalite, bakoyiba bakiti. Comment expliquer bateau baye pour célébrer un colo bayibi bakiti? Non, concert à Mike. Mais là, l'organisateur comme Yemoko artiste, ils n'ont rien à voir. Ils ont constaté comme tout le monde. Et puis, dans le service à sécurité, ça aussi. Bon, il y a déjà que stade ou capacité d'accueil. Et c'est une sécurité. La sécurité n'a pas la responsabilité. Na bateau bakoufi. Sécurité na biso. Est-ce que nombre de policiers sont dans le stade? Est-ce que bazalaki? Est-ce que bazalaki moussana bango? Point d'interrogation. Est-ce que Stade de Martyrs ezali na ambulance ezali wana? Lorsqu'on organise un événement par exemple modèle wana, tu as besoin de sécurité sanitaire, tu as besoin de sécurité physique. Et c'est que tu tenir compte nango. Mais l'événement na biso. Bon tenir compte nango te. Voilà pourquoi tu as batwazo kufa puis bon tolobi lobi eleki nango mais ba famille wana ata bo pesi bango lelo $50,000 ata bo pesi ba famille wana lelo $100,000 mais papa par rapport ya ba ndeko na bango o batiki bango papa ba ndeko na bango o bakufi. Donc voilà un peu analyse nanga le sambo nanga ezate bana nzambe to comprendre nous sommes des gens mis à part. Et que tout est dans le stade, tout la compétition, tout la concurrence. Donc concurrence et côté dans l'église. Concurrence et côté dans l'église. Compétition et côté dans l'église. Comparaison et côté dans l'église. Même si nous sommes tous des animateurs, chacun de nous a sa grâce. Une grâce particulière qu'il a reçue de la part du Seigneur. Et puis dans l'artiste à l'événement, on peut tout dire à frère Patrice. Mais faut Patrice sans préparer l'événement à Yokaka. Il se laisse coacher, il se laisse guider. Ce n'est pas Kazazoba, ce n'est pas Kazangi Mayele. Mais faut Patrice dans l'événement. En tout cas, papa wana kulutu wana à Yokaka. Azali disponible pour na yoka ba conseil, pour na yoka. En tout cas, zala loko la bébé, mes mains na bumbu, mes mains na selembao, mes mains wapi. Amiti kaka yoka. Donc artiste na biso na événement nzamba sunga bango. Nzamba sunga bango que sous événement ezali baeba qui peut faire quoi et pour na milieu les ala bientôt éviter automoni awa l'état congolais a pena responsabilité munenga même ne bakangi ba stade. Na monango ça n'a pas de raison. Ezola kisake bango bazali incapable de sécuriser la population. Oh, ils ont responsabilité na bango.
responsabilité pour sécuriser la population et l'État congolais. Même si stade ndenge koma kiwana. Bango ba ki na responsabilité dit non. Tout le monde a lire au batwa okufa. On arrête. Et qui responsabilité na bango? Tout le monde est ok ni mabe. Tout le monde en tout cas, n'a max gestionnaire à stade dans 4 événements. Peu importe au batwa koluba, mais pour sauver ma vie humaine. Donc l'État congolais n'a pas de responsabilité na ba organisation ya ba manifestation. Surtout de continuer kaka boza mala mingi te. Mais la cadence de conseil à Mike Kalambay et enseigner bon gestionnaire à stade et enseigner bandeko à la police et enseigner bandeko à santé biso batwa raga ko constater. C'est ça le mal na ba kambi na biso. Gouverner c'est prévoir, prévoir c'est anticiper. Mais bango ba surtout karak. To bato koufi na stade, ba ministre ba telimba bi non. C'est ça le Congo. C'est ça le Congo. Donc ba karak ko surtout ka. Ba surtout ki Mike Azalé na podium. Et c'est vrai que Mike Kita a commencé la sécurité, il y a ça mati. Et ça a commencé la sécurité. Papa Mars Menga balobi que nombre de bio bango ba imprimé ezaki belé. Il paraîtrait que bakosa ki gestionnaire ya stade des martyrs et comment qui tina basa ceux 170 ceux 180 000 na place il y a 80 000 personnes. Comment vous trouvez ça? Bible Zoba, le père du mensonge, c'est le diable. Mais ni le côté qu'on côté na makamanzambe, balobi ke ba imprimagi ba billet et belé koleka, ok ba yebi c'est que gestionnaire vérité te ya stade. Si cela est vrai, tant que tu le dis, ils aiment la monter pour na biso. Si cela est vrai, tant que ngape na la on a be mission belé na yoki bongo. Si cela est vrai, c'est vraiment dommage. Mais comme à niveau on a pour l'année, je reviens sur ce que je disais tantôt. Problème les deux alliés à compétition. Moïse Mbie a tourné sa stade, n'a pas ce qu'on a zoya. Donc, ma diable n'a pas un bête stade par rapport à Moïse Mbie qui m'a corrigé. Mais écoute, mais Tozo Mona non, il est même l'artiste a dit quoi? Pour la vidéo on a retient ngopé. Bon, bah oui ça que c'est quelque chose comme ça. Et bon Mona hein? Bon, je connais dans bon monaté. À moi, tu as corrigé Bastad. Et bon, on a bien rassemblé mon conseil à Bastad. On a bêta plein. Tu vois par exemple, ça c'est pas notre langage. Ce n'est pas vraiment notre langage. N'abik bande ko ba osili, c'est ça le mal aussi na Congo. Autres représenter toi contre l'organisateur, toi contre l'artiste et musicien, mais tozo baka poto sungana. Tozo pe la moment évaluation. Tout comme le moment d'évaluation, parce que l'organisateur a aussi comme manifestation. Nous l'encourageons à continuer la manifestation. Tous avons besoin d'un médecin local à Bango. Il gagne quoi le pasteur en question? Qu'est-ce qu'il gagne? Et ça, parce qu'on a souci pour l'évangile. Puisque tout le là est dans le Congo, tous avons un médecin. Mais aujourd'hui, Dieu nous a donné un médecin qui est un serviteur de Dieu, qui met ses moyens. To bonde la pona et toi accompagner pour que à travailler de mieux à mieux. Mais bango pe bandi marape observation tozo sala. Pour le lot comme ça l'observation boy. Et ça la batu kono ba komi ko finga ba komi ko menacer nga da yo yebi. Ndeko moko ba ko betanga so kutenga na nzela ko betanga. Oyebi ngo ba Dieu ezali mais on n'a pas voulu l'exposer. Tout le bâti que toi contre les pasteurs. Mais tout le bapoto peut sa pasteur élément abongisa pour que mbalasima makambo ezala malamu. Déjà c'est Mike. Ba langage banay ko tenir avec malamu te. Ezo l'accent que mutu hein mutu azana besoin ya plein. Azana besoin souci na ezali ko tourner sa stade. Et ça la plein. Pourquoi? Déjà il a tendu la main, c'est clair tout le monde na sport. Yemo malobalo kina artiste Kingani, moi-même je l'ai appelé Kingani Boibo. Mais en d'autres termes,
c'est une façon, n'est-ce pas, ya ko benda batouana na ba public na bango boya soutenir ngai oso monala to bana pourquoi ko salba billet au-delà tel que tu le dis là ndeto landa pe ba chaîne mususu pourquoi on salba billet au-delà mais la réponse est simple concurrence ngai soki batwaza mingi na stade était public bakindo ba oseka ngai bakindo ba rotiola ngai bakindo ba na sali mpiaka c'est ça aussi le terme biso peu public biso peu bana nzambe to komi ko pousser ba artiste na biso ba musicien na biso ba koya na buzoba il se dit ah sous na sali mpiaka les gens vont to mona kango même bitumba ne kotaki comparaison entre concert à Mike na concert à Moïse Mbie tu vois compétition bitumba wana mais artiste lokola mutu un moment pe ayiko mitika bona je n'ai pas de choix donc ngalingi to bima na monde ya compétition to bima na monde à concurrence ce qui le de comme Moïse Mbie a sali plein bato ebele na stade oh biso Dieu n'est pas impressionné par le plan nzamba a osepela nde mosumu kimoko abongola motema ba vie ya bato za la changer la vie à batteuse à la transformer. Ce qui plein et après. Donc voilà un peu dans la scène de botan en coloté. Bah on va organiser ba concert. On a besoin d'organisateurs wana. Bandi comme Adjabou, bah continuer les sous. Artistes va se belé na Congo, bah continuer que soutenir bango, bah bongisa département ya bah d'habiter sous bazan na département ya il y a organisation à l'événement ba event wana batoma yele belé bazana mboka baluka kubungisa yango pour que ezala penza bato ko encourager bango et nous apprécions déjà ce qu'ils font mais le ko la bato ba œuvre humaine berere ozala mais ba peut ko bungisa pour que musala comme na nzambe kumisama pour tout le monde qu'est-ce que les gens ne disent pas donc voilà un peu. Papa, si je vous comprends bien concert ya Madjabou na Maïkalamai ezaki pour retrouver Moïse, to corriger Moïse, rivalité entre polémique automona na mokili entre Bangomi Balé na Moïse Mbie. Tenga na rolo ba bongo te. Mais l'impression que ça donne au monde qui même na katia stade limbisa na nyoyo limbisa na nyoyo na kasi que événement munene oyo mo esengé les deux pasteurs les pasteur Mike les artistes et musiciens, les artistes et musiciens, Mike Kalamba et la pasteur Moïse, événement muneno parce que ça satana soni, bango mi balé, balimbisana, bango mi balé. Obi que heureux c'est l'événement pasteur artiste et musicien Mike Kalamba, dans pasteur Moïse, pas un stade de martyrs. Tu peux imaginer ça c'est un grand événement. Un grand événement. Nengi balaksa mokili ete baza bana nzambe baba sa na nzambe baza na problème te. Pour lelo ba confondre diable o alinga kabula bango. Diable o azolaksa biso lelo ke bango mibale baza lokwa benemi. Ce qui n'est pas une bonne chose pour na biso. Motamtani église na bazo kamba d'habiter le Congo no sale ke o lokola bassin na nzambe ba yeko limbisana te o mokile ye ba ke bango ba yoka na raté et pe ça malam te so mokili ba brebe ba pasteur kingandi ba yoka na raté aux appels malam mingité et concert on ndenge ki déjà ye moko artiste et musicien na ba sortie médiatique na ye abane kuluba malam mingité abane ko communiquer bien te abane ko solola bien te. Déclaration n'a été le souci primordial pour lui c'était le plan et non de sauver les âmes. Bon c'est ça la finalité ils allaient s'allier à ba âme mais déjà dans la déclaration déjà minga sale ki wana ils allaient penza malamuté attendez ça que tu as besoin d'un plan batonda comme Dieu le même monsieur là biso nzambe peut parfois linga enseigner biso. Nzamba enseigné je crois que artiste émission Mike Kalamba a teyami na ba concert ba production barasima et surtout kazana pembe na MSC na munene azotia ba moyen na ndimite makambo eleke ozonga lisusu. Merci beaucoup Papa Max Mbenga.
bandeko oke bazola na biso de partout tozo koma na suka ya émission na biso Vieux Max na bandeko ke babengaki bakomaki mwa mingi concernant concert ya Mike Kalambai eloko nini papa Max eko ozala te o ekoze niwa ya bandeko bayaki concert ya Mike Kalambai eloko oyo esalete bato bakufa selon ngai étouffement tellement bato bazalaki ebele et les gens aussi n'étaient pas préparés attitude ni bana on a sta bazali nango te bana basabaki match ya vita na imana to bake match ya soki ya nini ya fese bidabida na fese zobulungweto les gens n'étaient pas préparés même ce que autant même habillé mal badoke bato musu andoke na stade oyoki mawa quand ne bato bato na concert esprit wana adoration ya no kan salem moloto paix à son âme na kanisa salem moloto paix à son âme ale moloto nzamba be pourquoi azwa si je vous comprends bien na concert ma loyenge ezalaki mais présence ya nzambe vraiment ezalaki te daza na thermomètre monté akoyeba ke présence nzambe ezalaki to ezalaki na oyo mwana bilili wana nga na nango te mais na lobaka ke to attribuer ba faute nyonso na organisation te to attribuer ba faute nyonso na artiste musicien Mike Kalambai te biso pe population bato bazoke na stade yo ke na stade na molimo koyiba yo yebi ke o ezali événement chrétien oke bani komela masanga na poche na yo oti babiloko mabe bato musu ndenge ndeko mo artiste mo pe azalaki wana ebisaka bi bato abi etikele muke mpona sanza abo yoki bato mususu ndenge baya alobi na koka te na linga na sanza ntina yaki oblige na bima artiste moko pe azalaki artiste célèbre omune na mboka na biso ozomona donc étouffement elekaki makasi surpopulation donc bato balekaki tellement ke moyen ezalaki te yawe bandeko na biso mosusu bakufi donc bandeko stade prochainement baveye na biloko oyo baveye on osenga ke babillet ezalaka imprimé na stade mais en collaboration n'est-ce pas na baorganisateur baoteka nani gestionnaire à stade akotia ndeko moko wana organisation mpe batie ndeko moko azali wana comme ça babillet bataille to imprimé autant de billets et tant bazo bango nyonso to baomona ndenge ezotekama mais babillet oyo ozala imprimé libanda bango nyonso baokende odela bokende odela stade eza na 80 000 mais soki osali imprimé 100 par exemple 100 000 billets ebisanga eloni okozela tozela liwa tozela kufa ko liwa papa oyo ke tomoni na stade de Martyrs ya pasteur Mike Kalambai bafamille basiliki bafamille ya bandeko mosusu balobaki bakozwa bango en charge mais il paraît que Madiabo a proposé bango apesa bango $5 000 à chacun au moins de bon atalisi bonne fois na ye obi que mbongo ata apesi bango $100 000 eko remplacer bandeko bakufi te ata bazwi ba 1 million eko remplacer bandeko bakufi te ezaka likambo ya lisolo aye likambo ya lisolo bandeko organisation na bafamille bavanda batala nini esengeli kosalema mais lelo ata apesi bango mbongo soki autant papa vie ya bafamille wana lelo batikali na baperte bafamille lelo baolela bana na bango bandeko na bango oyo bakendaki kosanzola nzambe oyo bakendaki dans la présence du très haut mais base retrouve bibembe esali pasi tozolela na bango même baorganisateur ndenge bazali wana baza mpe na kimia te bazali mpe na lokola bato bazolela mpe lokola bato baza mpe na pasi na motema peut-être que na bakoki koloba te mais na ndimi te bango baorganisation ezala artiste et musicien moko kati na bango aza na esengo aza te bango nyonso mpe baza na kolela eza likambo ya lisolo bavanda basolola batala nino esengeli kosala mais bakambi ya mboka baza pe na responsabilité ya munene
na organisation ya ba événement to ba manifestation oyo ezali kati na mboka bango nde baza na responsabilité ya assurer sécurité ya bato. Sécurité ya bato. Nabi keta msu pona sécurité parfois organisation PCP mbongo na ye. Même si organisation PCP mbongo combien de policiers? 2000 policiers. Mbongo na ngango. Bon bilo sous 300 policiers. Parfois lui il a payé. Et dans le baka na obité que zone obeza solo. Parfois Madjabo m'sapesa ki mbongo à 2000. Mais bilo botier 300 policiers. Si koso bat bakoufe. Donc so ma responsabilité zali partager organisation bandi make baza pe na ba faille côté ya ba kambi école baza pe na ba faille. Ta ba réunion ba sali ta bat bakoufe. Et c'est vrai que avant événement, organisateur Yaka, imprimer combien de billets? L'Axa Bisso. Les Andengina, total, côté sécurité, nous comptons la police. Combien de billets? Ou admettons 2000. Ah, 2000, ok. Ambulance. Ah, les Andengina. Combien d'ambulances? Est-ce que stade d'Angoz appelle l'ambulance? Point d'interrogation. Stade Ouana. Bah, combien par exemple de secouristes? Point d'interrogation. Stade Ouana. Est-ce qu'il y a la capacité de faire le premier soin? Et ce sont des éléments essentiels maintenant. Bah, gestionnaire à stade, dans le ministère il y a sport, dans le ministère il y a ministère intérieur, hôtel de ville à Kinshasa. Et c'est déjà penser maintenant comment améliorer ba service au rendre la population. Sinon mbala simba doye sous un stade et remima ko banga ceux qui l'état na biso zali incapable de assurer sécurité à bat ba doye sous un stade be vélément pe bato bazotia bambongo so moni que stade ba to répondre dans sani aotika na o sengi na biso ko encourager bato lokola ba pasteur nani Roy soki nani baba bato sengi ko encourager bango pour zotia mbongo na il gagne quoi? Il gagne quoi dans tout cela? Tant puisqu'il aime le Seigneur, on a vraiment besoin d'événements à Bongo. Tant on a besoin de bango, to bon de la peau na bango, to encourager bango pour que la manifestation est zala. To tenir compte puis to bon ça. Voilà, merci beaucoup, Papa Max Benga. Toujours comme on a souvent émission na biso dernière. Bon, avant que les dernières questions, au bêtis du son et banolobi que au commun qui m'a calamai au bengue ayambité. Tandis que yo na m'a calamai bozali ba proche na ye bo travailler album ngolo concert na ya moment akabo aider vraiment. Alors qu'est-ce qui s'est passé entre que yo o kozala proche à m'a calamai le lot azon na koyamba sur na téléphone te ndenge yo lobi que bozas en bonne relation te binoni balé. Non. Ngaza animateur culturel. La canisse c'était par la grâce de Dieu. Tout ça peut moussa mounene lelo. Na ba événement mingi zakati na mboka. Baza lelo azali pasteur, mais pasteur za appelé na ba yaya. Mami na Congo batoye ba toza pasteur ba yaya pe bazali. Yaya quartier azali, yaya pe ya famille azali. Et tant na mona que événement na Nathalie na oeleka kepa ya pasteur Moïse Mbie pour nga natangi na classe comment organiser un événement. C'est tout un coup, il y a même la soke na ina, il y a même un syllabus. Mbala mingi biso ba chrétien ba na événement kaka nzambe sunga oui, aspect spirituel est important. Mais appelle makambo est-ce que toyeba comment organiser un événement, comment organiser une manifestation. Ça s'apprend. Et ça, le nom de Mboka na biso na poto, bato baza spécialiste à l'événement, baza kat na mokilo. Alors, je l'avais appelé, c'était tout simplement quand la linga qui na bane ko mona malamu te. Na ne ko mona malamu te, na pesa ba idée. Wa sengi ko sala pour na événement ça eza malamu. Bon moi bato pe basi ba bongi baza suna besoin ba petit peuple te hein. Donc au salani bato basi ba bongi yo benga ya otala ya comme na niveau déjà likolo yo zana on a c'est bon niveau wana ba komi. Et pourtant moi je connais aussi des hommes de Dieu na mboko yo oyo ba pambo ma kolekaye
des hommes de Dieu oyo ya mayele ya boigno comme le SMS na 10h 10h05 à répondre yo soit na 14h et ça la peut signe ya na bengani signe ya bon nazangi maloba mais et ça la peut moi malamu ce qui ndeko komeli wa o réagir ah bonjour ah kulutu boye boye et ça la peut moi malamu mais oyo ko obligé il a ses raisons. Peut-être au tambola qui m'a belle et pas naïe. Pourquoi bobé pourquoi distance non? Est-ce que mutu sote senga linga? On met to sala d'émission boy. On met to sala d'émission boy. Mamla luba. Yo sa linga sunga. Amo to combattre. C'est ça le problème des églises à Congo. Parce que ça l'a rappelé émission Mobo, qui bossait qui a tiré au pays, ça vient monter yon a pour y pan. On n'a pas dit ça. Lui sauter comme service, te voilà ngate. Sauter comme service, ah, sauter comme service. Là baga que me singa makanisi. Je disais, yo kasi mamtolo bana ba TV boy. Yo kanisi que batons ba CPA nango. Eza mosai na Nzambe mona nakutana na ye. Il y a un mois, a epatenga. To solo la tuinga ndeko Max. To li no pesanga. Obi kelanga. Un homme de Dieu, cet homme de Dieu est une personnalité. Il y a mon le na kati ya Congo. Na bien. Kotanga kombote s'il vous plaît. Obi atuninga abi Max, to li no pesanga. Obi ke na juste na bureau na mais Moutoula Nzambe a sa personnalité na Congo. Un homme de Dieu que Dieu a élevé, mais a sa humble plus. Sauf comme elle est à 10 heures. Na 10 heures, 18 minutes à répondre. Vous comprenez? Et bah tu es belé na Congo, mais nga bakuta na Moutoula Nzambe wana. Na pesi na bi papa. Si vous n'avez pas au conseil, tala, pa. Obi que pendant que j'étais en train de parler, il y a Zozouano, Aokoma. Ndabi me muto Azokoma nini. Azokoma, nyoso na zoba Azokoma. Yami Bayeb Singa, Max, je sens du fond de mon cœur que yo bon de la ponanga. Oh, Obi que n'est juste. Nga Max na bon de la ponaye. Atie maboko boy, ataninga maboko. Na bon de la ponaye. Pendant que j'étais pendant que j'étais en train de prier à Oganga, amen. Oh. N'entend un combo naïe, l'autre jour n'entend un combo naïe. Tu vois Nabi ou non, na Congo, il y a encore des hommes de Dieu. Na Congo, il y a encore des hommes de Dieu malgré l'élévation na bango. Baby ça va relation te malgré niveau nzamba memi bango même au près ba contaminé à travers le monde batikali effacé batikali humble que Alvin o mukomo apesa nga mai Alvin o mukolomoko amebela asalanga tabula mumoko même si problème rosala na baby ça na Alvin te il y a encore des hommes de Dieu comme ça na Congo tu vois mais et ça n'a pas de quoi. Nous tolobaka mabeta, tolobaka pe malamu. Mais la plupart des serviteurs, balingera, bravo, concert wana, de comment y a qui danger, au côté d'un cours de grand, où il y a raison, et qui n'impacte, concernant les cas qui a Moïse, solo biboy, wana bengao. Wana oza, c'est ça le problème ya Congo. Atala que continue même l'église. Bato balingi to kumisa bango to sanjo la bango. On peut se payer debo. Waso ne ba ide aboy. Yo nanga sunzambe te meto kufa. Les gens nous prennent pour des ennemis. Papa on msuto lo bakeza pona sunga bango. Ce qui ngana ki conseiller à communication Mike Kalambai. Avant bima il faut na ibolo banini. Il faut na ibolo banini. Et puis azo obligé te aller kanabe misonyonso. Azo obligé te. Alors pourquoi sortir médiatique na mingi bozo traiter qui non ada orgueilleux ngalo biango te na lo bita ko lo bongo te mais tozo ko analyser ba parole moi na nzamba ko lo bongo te
Bouele Saki, n'a pas vidéo, ma toison, qui pressa au Kende, Boromona nan Bomonate. Papa, non, voilà langage n'a bisoté. Voilà le langage n'a bisoté. Nous avons compris en lui les soucis c'était quoi? Stade Wana, Yinda, Stade Wana, Boye Boye. Vous comprenez? Surtout que Stade Angopé Zalaï combattu, ça aussi, hein. Stade Amaï Kalambaï, Batoupi a fait ça qui peut chancer. Batoupi a fait ça qui peut chancer. Avec qui combat au salam, Piaka, au salaboué, tout ça. Nous comprendre un peu stress, traumatisme comme assistance sociale et même ma peine de konabiloba loba. Voilà pourquoi on a besoin d'en azala, pembe nae, assistance sociale bazala, pembe nae, pembe na star en général. Batama hier babi communication en beaucoup bazali, ba coacher, ba guider. Mais awa ce ka ko lobe lo mo se pesi mutute. Alvin atio croit na vie na mobimba. Heureusement que nzambaza, nzambe pas opesa ba relation sika. C'est ça l'avantage de la Nzambe. Si on est boyi Alvin, nous avons repéré sur 15 en Espagne, au Balingi Alvin, 12 ceux qui ont Balingi. Voilà un peu de quoi Alvin. Merci beaucoup, papa. Je crois que ma question que tu as posée, tu as l'or musu au Bakistan, si je tout ça dit l'élo. Dena le baka que artiste Michel Maï Kalambay, nous l'aimons beaucoup. As étoiles. Même comme ça, Charles Mumba perd son âme dans une émission. Papa Charles Obela Maï Kalambay. Yo kandi ngazo kumisa. Azaya li kabwa musique. Ndeko Mike. Nzam oh to mona wana s'il est bien coaché. S'il est bien coaché, aoningisa Congo. S'il est bien coaché, ezandeko Mike, eza pasteur Moïse Mbie. Baza batu oyo si nzinga na bango baza na batu ya bien si bango moko pe bazo yoka baoningisa mokili otozo mona lezana no ilorote mais sauf que nzamba sunga komikitisa kuyoka pe batoli koyeba comment koloba n'est-ce pas na niveau ya média déjà à l'époque na sorti officiel album na Jésus mon tour na Cinépolis lele kufa na boulevard Cinépolis après il pas na zolandanga ndeko Gigi Monongwaza vivant nani Peggy o aza bo moinani watika nani Peggy ndeko nanga Peggy bazali concert même Clarisse Kango azali concert ya Maï Kalambay na Cinépolis mais non Cinépolis etele ki mukebukana. Oh, wana ayebana kindenga za boyete. Epe yemba ezali kamwangulu. Na lingi nzembo wana yemba ezali kamwangulu. Yemoko ayoka ngolu susu mingi. Yemoko ayoka susu nzembo wana minga tali bandela ministère na ye. Esiko nzamba zo peska nzamba zo memai. Na yebi que amosa na nzambe. Oui, il y a que pour le moment, ça a besoin d'encouragement na biso. To lingue mingi o tozo ba c'est pas que toza contre ye tozo croire na ministère na kota ko yemba na bibia kota ko yemba te ana likabazo forcer te le lenge moko na pasteur Moïse Mbie kota ko yemba non baza bato nzamba pesi biso bana likabo ya musique ba forcer te bana likabo ya musique to bondela pona bango to linga bango c'est vrai. Na œuvre nyon surtout humaine ba mbebe zanga raté mais nzamba sunga bango biso peto bonde la pona bango tolo ba boité que toi contre bango to lingi bango tam supa taso benge boy aoyamba ote mais déjà bango niveau za likolo makasi biso niveau za nanu ya C ayamba ta tolo bata boy tam suba katela e moi parti ayo katolingi bango mingi lelo ba pesi biso pe lelo le stade de martyr pour les musiciens wana mais le lope nzambe asungi biso nanzela ba producteur ba mécène toko ke pe ba stade de martyr ko pambola nzambe tonga ku nazomona événement munene Maï Kalambay artiste misa Maï Kalambay na pasteur Moïse Mbie na stade na mo des stade de Zamuke balukela biso ici un grand événement non mon événement mususu munene na mboka oyo bazuba mise ozu bazuba Denis Ngonde
bazui ba Matou Samuel bazui ba Mpakarino Vumbi ba Koul Matope bazui ba José Ndita bazui ba patriarche Patrice Ngoy Musoko ba Maman Micheline Chaba ba Maman Lo bango nyonso to basangisi bango toke na stade wana kosanzola nzambe to corriger avec une très bonne organisation pour la corriger berero to moni mais organiser to kozala un grand événement. Nous croyons que Papa Roy Bondo peut nous offrir un événement modèle wana pour to sanzola nzambe et ce ne sont pas les moyens qui le manquent. N'habite peut bien le faire et kozala pour la gloire ya nzambe nzamba ozanga te kopambola. Merci beaucoup, Papa Max Menga. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Mais Papa, on dirait qu'il y a comme il y a téléphone tant au bien qui a zo yamba et dérangé. Oh, dérangé n'a pas dérangé ça. Peut-être qu'il était occupé, peut-être que n'a moins important. Non, c'est pas grave. On est habitué là-bas. Les gens ont besoin de nous au début de leur ministère. Les gens ont besoin de nous des bandes de la ministère. Mais tant bah comme babosa na bescalio ba matela qui. Mais c'est que Dieu ne nous abandonne pas, Dieu ne nous délaisse pas. Et c'est ça. Tout de suite, on est déjà habitué à la méchanceté, à la Zambé, à la Nkolo, qui se servent de nous au début. Et tant comme un escalier, à Bossa un jour, à Matela qui a taillé pas comme un kuna likolo. Yangoye Satuna, les 9 autres n'étaient-ils pas été guéris? Il y a une question là. Mais tous les marosa la bolamu. Puis tant tout ça bolamu, tout le monde a battu nzambe ou azosé la biso, il prendra soin de nous. Mais aux hommes on a ingratitude ya ba musicien chrétien. Bon, biso pe moment biso pe tozala pe ingrat, ça pe na bato asala biso pe bolamu basunga biso pe donc ils ont des parts d'autres. Tout le monde mène un milliard de politiciens. Ingratitude des alliés, na milliers de joueurs, na partout. Mais quand aussi ces missions dans le bélo romoko, prière, moyen bon. Tout le bilan, papa. Tout si boni banana au féminin bientôt la rentrée scolaire. Toko ba malamu, nzamba zo sunga biso. Ça c'est un ministère, un ministère d'évangélisation pour des enfants en situation difficile. Toko beza musala nzamba pesa biso. Comment pour en charge. Merci beaucoup, Papa Max Menga. Votre numéro de contact? Plus 243 89 360 77. Plus 243 89 360 77. Plus 243 89 64 80 627. Zambé à Pambola. Peut-être que c'est pas le malobana bisoté. Tout le bâton, critiquer, tu as besoin de makambo et bonga. Toujours quoi na ba potentialité nzamba tsaka ta moko na biso. Et la Bible dit ceux qui sentinelle la moni danger, tous sonner ka trompette pour makambo et bonga. Mais tous en kondimisa maite makambo et bonga. Merci beaucoup, vieux Max Menga. Merci à vous tous. Oyo ke bolanda ki biso, merci na John Kamande, bonzambe na bonzambe Lola, ezo futas mananto ya koloba ke nzama boto kwa Yesu soit